Azonga kelasi, yokotanga kaka mayele. Defao ntongo etaneli nga koya kobanza matambu, eloko nakobanga noki nazanga ye. Miso misali kongenga fo mitero, kasi mbula ekonoko ndako moko te papa. Debout Congolais, unis par le son, unis par le son doux de dépendance à l'enfant et l'unité. Bien. Yo ozala moto ya bainspiration mambo ebele, mais général des fois opa uto oleka oke Matadi, mais yo omonani te. Te, mpo mikolo nazali na maki mo boye, mpo mikolo baprojet ezali mpo nabeta chamo boye oyo Ambrose nzembo na ye, nasala nzembo mpo mpe na biso oyo kata wenze adayaki, mpo epesaka pasi pena na motema oyo fala betele chamo boye Ambrose. Nzembo ya Ambrose mpo ayoka yango mpe bana nde bayoka yango, nzembo wana ya mawa. Mais avant oyembela biso nzembo ya Ambroso, sala biso mwa eloko moko ya général des fois, parce que yo na baémission mingi toyambaka yo, olingaka mingi koyemba banzembo ya Big Stars. Alors Makajo ayembela biso mwa nzembo mwa moke ya Big Stars, et puis toleka na nzembo oyo ya hommage ya papa ya biso Ambroso oyo autotika biso na accident. Sala biso mwa eloko moko ya Ah, général Defao, ntongo etaneli nga koya kobanza matambu, eloko nakobanga noki nazanga ye. Miso misali kongenga fo mitero, kasi mbula ekonoko ndako moko te papa. Libala swanaka eme oya ngai ekoma nde ngambo moninga amuru yebaka na ntango ya bwale balobaka te nasala te maro amour scolaire yango etani ngai makambo makoya na miso ya bolingo mwa ya kanda mpe bafongolaka ye na butu. Libala swanaka eme oya ngai ekoma nenga momoninga amuru yebaka na tango ya bwale balalaka te soki nasali makambo te esali somo oye wana po mikolo oyo. Vraiment, po mikolo ozala maki, ozala maki po nzembo oyo oyembeli vie Ambroso, nzembo yango eza nini? Nzembo eza boye: ah, liwa eza mabe, liwa eza mabe. Papa Ambroso okala ye na lilita kajo ayembi koyembako esali ngai pasi na motema. Papa Ambroso yobengi nga na telefone, ye kobengi nga na telefone, balobi okati kaka motema. Papa Ambroso ye eleli naleli naleli. Papa Ambroso o susi esali ngai pasi, bana bakomi kolela. Papa kala ela lilita, papa Ambroso kajo ayemi. Papa Ambroso mingi mingi tofali mbula mobimba koko, balobi okei Kisasa, balobi obabi osali accident okati kaka motema. Papa Ambroso kajo alali alali alali. Papa Ambroso yo obengi kaka na telefone, balobi akati kaka motema, naleli kaka. Papa Ambroso esali ngai pasi, nakomona ya lisusu te. Papa Ambroso leli naleli kaka, bana bakomi kolela. Papa, papa alobi akela ye kaka na lilita. Oza na studio nini? Studio nini ozo? Ba studio, mpo ba studio luka place moko tala gai mpo boye fana sala studio mo boye, mpo mikolo, mpo biso kaka baprojet kaka bilaka kaka, mpo bamaîtrise ezali, mpo tala kaka, mpo biso tozala bamaîtrise, mpo soki oza maîtrise oyo babule ezoya kaka malemba. Ezoya kaka. Sikoyo nzembo yango ebimaka oyo ya papa Ambroso? Mpo eza boye, mpo nazo prépare nanu mpo baalbum wana, fala soma bacarte mémoire, mpo baflash wana, mpo mikolo oyo, mpo somba baflash, ekota kaka na baflash kaka. Okota kaka na flash, hein? Na flash. Sikoyo mambo oyo ya nzembo ya bana classe wana oyo olobaka wana ebima nano te, hein? Mpo eleka lelo na bachaîne, mpo mikolo fala nabisa nanu bacoronavirus wana susu, mpo bakonese silasila oyo ya bana classe, oyo ya bana nciki wana, fala sala yango mpena bora mosusu ya sika. Tokoyoka mwa mandambo. Tokoyoka ngo. Tole. Zonga na kelasi, ntango ekoki bana bazonga kelasi, barazwa mayele, éducation ya bana. Zonga kaka kelasi mpo ozwa mayele, mosala se mosala kaka, zonga kelasi, yokotanga kaka mayele, éducation ya kaka bana. Zonga ta kelasi, soki otangi kelasi te, okozwa kaka mayele te. Zonga kaka kelasi, soki bana, soki mbongo ezali, éducation kaka ya bana, zonga kaka kelasi. Sikoyo makazo mpe koyemba mobinaka mpe? Nabinaka. Okosalela biso mpe mwa pas de danse awa, otelemi mpenza, totikeli mpe plateau, obini, epuis na suka nango opesi mwa quelque. Orchestre esala. Napesi Matsima mbote, bato nyonso mbote, oyo bana Bana bia Mbrozo. Bana bia Mbrozo, bango nyonso mbote, mama na bango na nani oyo basali nanga bo sese kuna, bato nyonso oyo nani tu bango nyonso. Moto akosepela na abenga o kuna mwa yo nde oza studio, apesa numero. 080 0 na eza awa, numero ezali awa, nabingisaka nani nakoma mpona mobula, mpona mai. Moto wana chasse mpona mbula, peut-être mpona mwa mai. Bimisa siko numéro. Yango ezali. Pesa numéro, eza numéro. 0 088 600 643 115. 089 864 315. Yango wana numéro soki nabengi yo, azwaka mbala moko, mbala moko. Toclôturer, tosisisa na bandeko na biso baa mosika na hymne national na biso. Yango oza musicien, il faut bape hymne national po yango obundela biso libanda. Toleka na hymne national, yembela biso hymne national, kosala biso bien. Debout Congolais, unis par le sang, unis par le sang d'indépendance. À l'enfant, l'unité de pays toujours du beau, notre citoyen, ennemi, un patriote tout de près du tout du jibo, Tumbo, MLS, Tungo, un divin Congo, pour patriote pour de près de tout tout jibo, Congolais, un pays Congo, une paix Congo, pour patriote de peine de toujours. J'ai la paix, je t'aime tout pour vivre dans la paix tout toujours.